pesa biso biano tolingi toloba boye motuna liboso totuni boye tolingi toyeba kaka merci mingi na bino ba oyo boza kolanda biso na tango oyo bolimbisi lisusu bandeko na ngai namoni ete nabosanaki kolanse bomonaki tura liboso tozwaki mwa coupure donc yango na bomonaki ekataki quelques secondes leta naluka nabongisa nazongisa yango namoni tozongeleki lisusu a 0 tobandela générique na biso pour que tobanda émission na biso. Merci mingi na bino ba oyo boza kolanda ngai na pokwa na lelo. Merci pour na bandeko na ngai oyo bo disposer ta na bino ya kolanda ngai na kolanda na ser na biso bibiche la joie na mboka pa na mesiko zali bambote ebele na pesi lisusu bambote na wangaleki Walter Akwapai na mboka Luanda pe na kulutu mususu oyo na kopesa mbote na kombo ya Freddy Akwapai oyo azali pe na mboka Angola na pesi yo bambote ebele na bosani te yemoko mombu na ye pe serviteur na ye David Alimasi oyo azali na mboka Luanda bambote ebele de la part ya papa na yo et puis na lekite kobosana kulutu na bango ya Gedeon Alimasi oyo azali na Kisangani précisément na plateau Boyoma na pesi bambote ebele na bienvenue mbombo na pesi mbote ebele na misho mbombo pe famille mbombo mobimba na veni Kenge na plateau Boyoma bambote na baya beya ba misho na pesi ya fosini mbote batonde ba famille mobimba nyonso na pesi bino bambote ebele. Merci mingi wana petit frère propre Venezuela créateur basalama ebele wayo viena yo alili wana oza kolanda biso na émission na biso culture congolaise pe boyebi nango. Merci pour la présence na yo ya kolanda émission na biso culture congolaise pe boyebi nango ezaka émission to salaka totunaka bobele mituna et puis na suka ya mituna tozelaka bopesi biso biyano soki pe oyebi eyano te na suka ya émission ngai moko nakoya kopesa biyano pe tokotala bandeko oyo bakorepondre biso pe soki ozwaki te koyimayima te toza pe na nimero na biso oyo topesaka bandeko oyo ntango tokotuna mituna soki alingi korepondre biso orepondre biso na nzela ya singa soki te okomi réponse na na commentaire na se. Voilà, numéro na biso toza na deux numéro oyo topesaka ezali 07 51 04 25 50. Deuxième numéro ezali 04 89 92 10 79. Nakozongela lisusu na ndenge ya biso ya babelge 04 89 92 10 79. Voilà, wana ezali deux numéros na biso oyo totiaka yango mpona bandeko oyo balingi korejoindre biso mpe kopesa biso babiyano na bango to kopesa biso baremarke to soki baza na basuggestion ya kosala biso vraiment baapel na bino ekozala le bienvenu. Merci mingi na bino baoyo boza kolanda biso wana napesi lisusu basalama mingi na petit frère nanga propre Washington Seigneur des Agneaux na mboka Orléans na pesi yo bambote ebele elongo na peti na ngai Voezolo créateur na mboka Orléans na pesi bino basalama ebele ko rejoindre biso na émission na biso lisusu culture congolaise pe boyebi na yango na pesi lisusu mbote na yangai wa yanga yaya Flore Alumba na mboka Orléans na pesi yo bambote ebele tika ete kolo na bomoi aleka na kopambola yo pe esika ozali na libota mobimba na bosani te famille mbango moke na mboka Paris précisément na Etampe na pesi bino bambote ebele elongo na famille mobimba Isis na pesi mbote lisusu na Otis le Combrosor na pesi Brian na pesi mama Angèle mbango mbote ebele na ye moko Filemon mbango moke
bambote ebele. Merci Nabino Bao Boza Kolanda Biso Lisusu na émission Nabino Culture Congolaise pe boyebi na yango. Na pesi Lisusu mbote na ndeko na ngai JP Ndati Kapende basalama ebele na mama Mireille Kapende Ndati bambote ebele esika bozwami na tango oyo. Na pesi Lisusu mbote na wangai ndeko Dudu Tumba na mboka Nisi bambote ebele elongo na mama Sandrine Ntumba tika ete kolo apambola bino elongo na libota mobimba beni pe na leki na yeya mwasi. Merci mingi na pesi lisusu basalama ebele wangai ndeko Kiski Boliomi David esika ozwami tika ete kimia na kolo ezala na yo elongo na libota mobimba. Na ba oyo nyoso na tangi bino bakombo te bosilika te bozala na kanda te po ete ezali kaka bongo peut-être na sima lokola bozali telema ebele na vuko tanga bino nyoso te on ezali kaka na pesi bino bambote soki pe na tangi yo te koyima ima te peut-être na émission musu koya na koleka na kotanga yo lisusu. Merci mingi na disponibilité na bino bo préparer ba stylo na bino bo préparer pe bakaye na bino lelo kozala na mituna mine itokotuna tolingi boya no la biso soki po yebi ya note landa biso jusqu'à la fin ya émission na koleka kopesa biyano na mituna ikutunama mais tolingi na quand même toyeba yango to ko apprendre culture congolaise pe boyebi nango culture ya mboka na biso to apprendre bana na biso yango tango boyoka ka générique na biso ya mboka na biso ya nzembo na biso culture congolaise ya mboka ya nzembo na biso ya indépendance cha wana ezali générique ya émission na biso tango koyoka ka nzembo oyo ibandi benga mama benga mwana bozala pembeni ya bike ya etando na bino soto na ba petit écran na bino pona kolandaka émission na bino culture congolaise pe boyebi na yango. Merci pour la disponibilité yata na bino bo pesi biso pona kolanda biso na poko na lelo na sepeli na bino oyo bozali elongo moko na biso boza kolanda biso na tango oyo tika ete kolo aleka na kopambola bino be wana na lingina banda kopesa mituna pour que na kotia moi musique oyo mundulo na sima pour et accompagner bino l'état boza ko répondre biso. Voilà na koleka na première question soki oyebi réponse ko hésiter te oki ko komela biso na seona na commentaire tout obengi biso na deux numéros to pesa ki likolo 0489 92 10 79 to obengi biso na numéro ya 07 51 04 25 50. Voilà, on ezali deux numéros ya ligne oyo to pesa yango pona bandeko na biso balingi ko benga biso soki bozana ba suggestion ya ko pesa biso to ba remarque to bozana ba idée mususu ya ko pesa biso pour que émission na bino culture congolaise pe boyebi nango ekende liboso ba suggestion na bino et kozala le bienvenu. Voilà, tozala ka na émission moko te tozana deux émissions to présentaka émission mususu to présentaka ngo ebenga makana kombo ya émission l'heure de la vérité yango kunande to salaka ba exhortation biblique to kabolaka liloba na nzambe soki nzambe abateli biso peut-être lobi to lobi okuna to koleka na émission na biso l'heure de la vérité. Voilà na koleka na première question na biso. Première question to lingi toyeba kaka bandeko na ngai, quel est le nom to lingi toyeba kombo ya premier stade oyo ezalaki construit na période ya Léopoldville c'est-à-dire Kinshasa pe na année oyo stade wana esalemaki. Nazongi question po na meka ko expliquer bino bien tolingi toyeba bo pesa biso kombo ya premier stade oyo ezalaki construit na époque ya Léopoldville oyo ebengami lelo Kinshasa pe année oyo stade wana ezalaki construit. Voilà, on ezalaki première question. Déjà bo banda déjà ko répondre soko zutango répondre soki te to koleka na deuxième question na ko pesa bino mituna nyoso minei pour que bozo tango ya ko répondre biso ou soit to komina commentaire na sena écran na yo ou soit obenge biso na ba numéro oyo to pesa ki na koleka na motuna ya mibale to lingi kaka toyeba yango boy na lingi kaka bo pesa ngai le vrai nom ya ba journalier c'est-à-dire a biso bo to fani na poto awa ba journalier c'est-à-dire bato ba benga ngo bato ya manœuvre soko ke par exemple na boîte intérim ok komi komisa po ba pesa musala c'est-à-dire oza moto moko zoruka nyoso eko se présenter o nyoso kozala musala nyoso ba ko pesa yo alors biso to lingi toyeba bo pesa biso le vrai nom ya journalier na français na avec un bon français
tolingi toyeba kombo ya journalier journalier moto ya sala ki journalier, c'est-à-dire musala kaka babengi o nyo se ko salema kaka et se présenter ba pesi yo yango ki ko sala. Tolingi toyeba le vrai nom d'un journalier na bon français babenga kaye nani. Voilà, on est là qui deuxième question ya pour on a le tokoleka na troisième question na ko lezongela ba question soki oyo comprendre te na ko zongela ba question nyo soana. Voilà, tokozongela lisusu question ya misato tolingi toyeba boy. Marqué biso tuzawa na mboka Europe tuzalaka na bamboka na biso soko zalaki na Bandundu, Kinshasa, Kini, wapi, Equateur. Tuzana batu moko boye na bamboka na biso babenga bango ba comédien ambulant. Ba comédien ambulant, c'est-à-dire bazali bato oyo boni soki c'est na kobenga neni. Soki ozota mona nzela peza pe na ba matanga bango osala bango bazala na ko sekisa bato. Tamsu na matanga, tamsu bukuta isika moko ya feti boye, bango basala ka ba comédie pona ko sekisa bato. Do bato na babenga ngo ba comédie ambulant. Bon, si tolingi toyeba vrai nom na bango babenga ngo banani. Okomona tamsu bokomi na matanga boye, ye mosane ka ko sala ba comédie ko sekisa ka bato. Ata tamsu bokomi isika moko ya feti boye, ye monika ka azo sekisa bato. Tamsu na nzela, tamsu na rea bus, oso mona wana ka mosane ka ko sala ba comédie ko sekisa bato. Tolingi toyeba sikoyo mutu wana babenga kaye comédien ambulant, babenga kaye comédien ambulant. Tolingi toyeba avec un bon français, babenga kaye nani na français. Mutu ya sala ka ba comédien ambulant, c'est-à-dire na nzela zo sekisa bino, na ba matanga, na ba fête, na ba rea bus. Alors tolingi toyeba mutu wana babenga kaye na français, kombo nini babenga kaye na français. Wana ezalaki troisième question. Voilà, yango moni importance ya mission na biso culture congolaise pe boyebi na yango. Soki to sala ka émission yo ezali pamba te. Poto yebi te bandeko na biso ebele oyo ba region na biso na mboka oyo neti yo bazali mingi na ba mboka wana neti na ba Paris na ba Château Rouge wana bandeko na biso mingi ba fanda wana depuis ba ya poto ba mususu ya lobana kaka lingala peut-être français ayebi te moya ba français ayebi to moni ba biloka mike oyo tika ite toza ko apprendre yango. Merci mingi na poko na leo na pesi lisusu mbote na mombu na kolompindi monga Papa façonnable, tika ete kola pambolo lisusu na poko na lelo na pesi yo bambote ebele. Merci ko rejoindre biso lisusu na émission na biso culture congolaise pe boyebi na yango. Ezali kaka émission na biso to salaka to partageaka lelo. Ezali kaka ba question na tuna kaka mituna et puis bino boza ko répondre ngai pe soko yebi ya noter na suka ya émission na koleka ko pesa biano. Tozalaka na deux émissions to présentaka. Lelo ezali to osala culture congolaise pe boyebi na yango. Soki kolona bomo ya bateli biso apesi biso lisu makasi na mokolo na lobi peut-être to kosala émission na biso l'air de la vérité o to sala ka partage biblique. Merci na bino ba oyo nyoso bo pesi biso tango na bino disponibilité na bino pona kolanda biso na émission na biso culture congolaise pe boyebi na yango. Voilà, wana na yo ko pesa troisième question ba oyo bazwa ki première deuxième question te bosi la ngana 6 à 4 questions nyoso na kozongela lisusu na première question. Tant bokozwa ba question nyoso bomeka ko répondre biso na se na écran wana na niveau ya commentaire to obengi biso na deux numéros na pesa kibino 07 51 04 25 50 to obengi biso na numéro ya 04 89 92 10 79. Voilà, on est allé deux numéros na biso oyo bandeko na biso babengaka biso soki bozali na ba suggestion ya kopesa biso soki bozana ba remarque to ba idée ya kopesa biso pour que émission na biso culture congolaise pe boyebi na yango ekende liboso. Voilà, nako tuna nazongeli susu motuna ya misato ndengaki to tuna tolengaki toyeba boye tolingi toyeba kaka ba comédien ambulant, c'est-à-dire na bamboka na biso bayo to uta soki Bandundu, Kinshasa, Equateur tozana genre ya bato moko babenga ngo ba comédien ambulant, c'est-à-dire soko bokomi na ba matanga bango mosala bango ka kosekisa bato omona koyela na ba comédien kosekisa bato tamusu na bare ya bus tamusu na balabala moni ye mosala ka kosala ba comédie kosekisa bato. Alors tolingi toyeba bato wana babenga ngo ba comédien ambulant tolingi toyeba ngo avec un bon français babenga bango banani ba comédien ambulant wana na français babenga bango banani. Voilà, on est allé troisième question na dernière question na biso tolingi toyeba boy tolingi toyeba moto oyo alingaka mingi mathématique, c'est-à-dire moto oyo atangaka mingi mathématique babenga kaye nani na français. Voilà, moto oyo atangaka mingi mathématique to moto oyo alingaka mingi mathématique azala mobali to mwasi babenga kaye nani. Voilà, nazongeli pona ba retardateur boyo baye ko rejoindre biso
na émission na biso culture congolaise pe boye binango wana naza kotia moi mondule ya générique ya émission na biso naza kozongela na première deuxième question ya bandeko na biso oyo bakomaki na retard voilà motuna ya liboso totunaki tolingi kaka toyeba bopesa biso kombo ya première stade oyo ezalaki construit na Léopoldville c'est-à-dire Kinshasa pe na année yango bopesa biso kombo ya première stade oyo ezalaki construit na tango ya période ya Léopoldville oyo bengami lelo Kinshasa pe bopesa biso année oyo stade wana ezalaki construit voilà wana ezalaki motuna ya liboso motuna ya mibale tolingaki kaka toyeba boye tolingaki toyeba le vrai nom ya journalier c'est-à-dire biso bao tofandi na poto awa omoni moto oyo soit ke konaki na boîte intérim ake koluka musala babengaka journalier c'est-à-dire ye nyonso eko se présenter azana na besoin ya kosala azana qualification te alingi nyonso eko koma bokopesa ye ake kosala babengaka ba journalier alors bato wana sikoyo tolingi toyeba ba journalier wana na avec un bon français babengaka bango banani voilà tolingi bopesa biso kaka kombo ya ba journalier bato oyo bakina kosala mosala azana choix te tout ce qui se présente asalaka na ye babengaka ba journalier voilà tolingi topesa biso na français ba journalier babengaka bango banani voilà nazongi lisusu pour la troisième question oyo nalekaki na kopesa awa na ntango tosololaki nangaki toyeba kaka kombo ya bacomédien ambulant c'est-à-dire na bamatanga tozala komona bato moko bajara bato moko bayaka bango basalaka bacomédie ya kosekisa bato ta mosusu na bare ya bis ta mosusu na nzela bango bazalaka mpona kosekisaka bato alors tolingi toyeba bacomédien ambulant wana na français babema bango banani et puis na question ya suka to quatrième question na biso totunaki na poko na lelo tolingaki kaka toyeba moto oyo alingaka mathématique mingi to moto oyo atangaka mathématique mingi babengaka ye nani na français voilà wana ezalaki 4 questions na biso totunaki na motuna na bino na poko na lelo totunaki bino sikoyo bale eza na ka na bino tozozela bino boleka koyanola biso natikeli bino ntango wana toza koyuka mwa mondule ya générique ya émission na biso natiki bino ntango boleka na korépondre biso soko mpe ozwi réponse na yo kohésite te kokoma na commentaire na se to soko olingi kobenga biso obengi biso na de numéro topesaki ya 07 51 04 25 P50 to obengi biso na numéro ya 04 89 92 10 79 voilà wana ezali de numéro oyo topesaka bino mpona koyanola kopesa biso basuggestion to bacommentaire to baremarke na bino mpona évolution ya émission na biso culture congolaise ezali émission ya bana mboka ezali émission oyo toyaka koapprendre babiloko mosusu tobosana badate bapersonnage bahistoire oyo eleka na mboka na biso voilà soki tosali émission oyo ezali kaka mpo biso boyo tozali libanda na mboka tomekaka kameme koyekolaka yango tomeka mpe kolakisaka mpe bana na biso makambo mike mike oyo peut-être ke nano bana bazwi ntango ya kokóma na mboka te na mboka ya baparent na bango ya baboti na bango mais déjà ntango émission ezali eza kopermettre bino bandeko mpe baparent boyokaka yango mpe boleka koapprendre mpe bana peut-être ntango mosusu bino mpe baboti bobosana na travers cette émission eza kaka neti na bakade ya barévision pour ke biso nyonso tozala ampe wana mpo vraiment tozala vraiment un jour ke no toyekolaka mpe makambo oyo etali mboka na biso eza bien koyekola kosintegre na makambo ya bampaya mais mboka makambo mpe etali mboka na yo ezali mpe nécessaire na koyebaka yango mingi voilà wana bale eza na ka na bino sikoyo tozozela bino bandeko na biso boyanola biso soki mpe oyebi te komitungisa te na suka ya émission na biso tokoleka na kopesa bino biyano na biso voilà tozozela bandeko na ngai ba oyo baparticipaki na émission ya lelo baleka na kopesa bino biyano et puis na suka ya émission tokopesa mpe bandeko oyo barépondaki mpe boyo bazwaki te ce n'est pas grave bokolika kozwa réponse na suka ya émission peut-être kosalaki confusion quelque part à travers cette émission ntango tokopesa réponse na suka ya émission je crois que okoleka na kose retrouver na oyo okoyeba erreur côté olekaki na kosala yango wana tozozela bino bomeka korépondre biso borépondre biso ekozala malamu mingi merci mingi bale eza na ka na bino tozozela bino boleka na korépondre biso
totunaki motuna ya liboso tolingai kaka toyeba kombo pe stade oyo ezalaki construit na période ya Léopoldville, c'est-à-dire na période ya Léopoldville Kinshasa. Tolingi toyeba kaka kombo ya stade wana pe ezalaki na ane nini. Merci mingi napesi lisusu bambote na ngai na ye moko le visionnaire Doudou Ntumba. Masalama ebele siko zwami na mama Sandrine elongo na bana napesi bino bambote ebele pe poka malamu na mabota na bino. Merci mingi na bino pe ndeko na ngai Doudou eko rejoindre biso na émission na biso culture congolaise pe boyebi na yango. Lelo mituna etunami tozana mituna minei etunami na poko na lelo yango yo tiko kozala connecté na biso e kozala malamu soki pe oyebi yano ko hésiter te kobenga biso na numéro ya 0751 04 25 50 to okobenga biso na numéro ya 04 89 92 10 79 soki pe oyebi 92 c'était lingi koloba nini 92 oyo ya bandeko na biso ya ba belge lingi koloba 04 89 92 10 79. Voilà wana ezali de numéro na biso oyo bandeko na biso ba répondaka biso soki bolingo pesa biso ba remarque to ba suggestion na bino ekozala le bienvenu. Voilà motuna ya liboso tolekaki na kotuna boy tolingaki toyeba bopesa biso kombo ya premier stade oyo ezalaki construit na période ya Léopoldville oyo ebengami lelo Kinshasa pe bakonstruisaki stade yango ezalaki na ane nini. Wana ezalaki motuna ya liboso. Motuna ya mibale tolingi toyeba kaka le vrai nom des journaliers. Journalier c'est-à-dire biso bayo tofani na mboka ya bapaya, c'est-à-dire moto ya kena luka mosala na boîte intérim bakei, c'est-à-dire azoluka oyo nyonso eko se présenter azana choix te nyonso bakotinda ye na domaine nyonso akokende kosala na ye babengaka ye journalier. Alors tolingi toyeba motu wana na ebo français babengaka ye nani. Peut-être que oyoki tango tolobi journalier oyobi ah mais journalier déjà bamosusu bazomituna mais journalier eza français. Mais ezali na kombo peut-être ezali déjà une partie à réponse na biso ki yomoni ki kombo na ezalaka journalier oko répondre biso ka journalier. Mais ce qui peut kombo na ezali journalier te avec un bon français pesa biso kombo ya moto ya salaka ki journalier babengaka ye na kombo nini. Voilà on ezalaki motuna ya mibale. Motuna ya misato tolingi toyeba kaka boye bato oyo babenga bango ba comédien ambulant, c'est-à-dire ezali bato oyo moniso tamusu bozana matanga bango bayaka mosala kosekisa bato ayekana mpona kosekisa bato tamusu na balabala na nzela na bare ya bus omona abimisika comédie moko bakomi kosekisa bato. Bato wana tobenga bango ba comédien ambulant. Tolingi toyeba bato wana avec un bon français babenga bango na nani na français ba comédien ambulant wana oyo basekisaka bato na bamatanga tamusu na bare ya bus tamusu na nzela kaka boye azosala ba comédie mpona kosekisa bato. Tolingi toyeba bato wana na français babengaka bango banani. Voilà. Et puis motuna ya minei tolingaki pe susu toyeba lisusu popesa biso biyano moto oyo alingaka mathématique mingi to moto oyo atangaka mathématique mingi babengaka ye nani na français azala mwasi to mobali babengaka ye nani. Voilà wana ezalaki mituna minei oyo etunamaki na poko na lelo. Merci mingi, merci mingi. Yango moni soki émission oyo tosali yango ezali te ke pona ko souffrir bino bien eza ba question ya université te ezaka culture générale pour que to apprendre pe po moni efeka ko ya otoyela bamboko oyo to kotiseka makambo ya bampaya ya mindele na mutu mais ba culture makambo so ya mike ya bamboka na bino bozako bosa oh eza malamu te amontango eza makambo pe ya mboka na yo il faut koyeba yango. Faut que vous ayez un stade qui est construit dans Léopoldville. Dans la période où le stade est construit. Peut-être que vous avez un combo kaka mususu, mais vous avez une période de Léopoldville. Vous avez un stade qui est construit. Peut-être que vous avez un stade qui est construit. Mais le coup, vous avez une recherche pour vous apprendre. Vous apprendre. Le coup, vous apprendre. Vous avez une émission de biso oyo. Vous avez une tête pour vous apprendre. Atata ngozwa yano peut-être que ekosunga pe bandeko na biso oyo bazolanda biso pe bako répondre tout comme pe soki pe oyebi réponse était komitu bisate na suka ya émission ngayo nazali lokola mutumishi na bino na kopesa bino eyano na suka ya émission na bino.
Voilà. Wana ezali mituna mine etuna mina poko na lelo. Toza kozela bo répondre biso. Soki po yebi kobo sanate ko komela biso na se ya mike ya itando na bino to na ba petit écran na bino. Voilà. Wana toza koyoka générique ya émission na biso. Ya émission na biso culture congolaise pe boye bina yango natikeli bino tango bande ko ngai bo mekala ko répondre biso. Wana totikali na minute mitano pour to suka to koma na suka ya émission na biso. Alors toza kozela bino bo pesa biso biano soki dans 5 minutes ndeko ngai bo zupe biano te ce n'est pas grave ngana kolega na ko pesa biano na suka ya émission. Wana ezali pe makasi po ekozala bien po na bino po ke boza ko apprendre pe makambo oyo boyebaka te tam susu eleka bambula ebele boyebaka te, mais à travers cette émission vous allez commencer à apprendre beaucoup de choses concernant votre pays, c'est-à-dire kitire yamboka nabino Congo. Voilà. Ba les ana mboka nabino, ba les ana kanabino. Tozo zela bino boya kopesa biso biyano nabino. Tout ça cause la biyano nabino. Bolé gana ko répondre biso pour que ensemble to apprendre pe ensemble. Peut-être que pe idée na yo, peut-être réponse na yo et ko sunga pe ndeko mwasi to mobali oyo aza kolanda yo na kwenye ya mokili. Poto ebi mingi ebele baza kolanda biso, baza na Angola, Kinshasa, voire même batu ya Goma baza kolanda émission na bino culture congolaise pe boye bina yango. Et ko zala pe malamu ba réponse na bino boko pesa et ko sunga pe bandeko na bino. Merci tika été. Tout ça cause la réponse na bino. Merci na bino ba vraiment besoin tango na bino ya ko participer ensemble na biso na émission na bino culture congolaise pe boye bina yango. Voilà, toza kozela bino, pe na kozongela kaka ba question pour na ba oyo peut-être tango ya kokomate, peut-être à travers kozongela ba question, peut-être ko pesa yo likanisi ya koyeba réponse. Voilà, motuna ya liboso oyo etuna makina poko na leo tolingi toyeba kaka kombo ya premier stade oyo ezalaki construit na période ya Leopoldville oyo bengami lelo Kinshasa. Tolingi toyeba kombo ya stade wana kombo na yango, puis ezalaki construit na année nini wana ezalaki motuna ya liboso. Motuna ya mibale tolingaki toyeba kaka kombo ya journalier, moto ya salaka ki journalier asalaka musala tamsu babengi musala nso ko présenter aki kosala ye bafuti quelque chose. Moto wana babengaka ye nani na français, c'est-à-dire avec un bon français babengaka ye nani. Wana ezalaki motuna ya mibale. Motuna ya misato totunaki merci mingi na ndeko na biso Trésor, merci mingi ko rejoindre biso na émission na biso culture congolaise pe boye binango. Merci mingi na présence na yo ndeko na biso Trésor. Merci mingi na temps oyo ko rejoindre biso na émission na biso culture congolaise pe boye binango. Ezali émission na biso, ezali émission ya bana mboka oyo totunaka bobele mituna. Et puis bino boleki na ko ya nolangai soki pe oyebi et à noter ce n'est pas grave na suka ya émission to koleka na toujours na kopesa biyano na yango na totunaki motuna ya liboso tontoki kotuna tolingaka bopesa biso kombo ya premier stade ezalaki construit na période ya Leopoldville. Tolingi toyeba kombo ya stade wana pe ezalaki construit na année nini. Voilà, motuna ya mibale tunamaki na poko na lelo tolingi toyeba le vrai nom ya journalier moto ya salaka musala nyoso eko salema babengi po sala donc tolingi toyeba moto wana babengaka ye nani na bon français babengaka ye nani moto ya salaka ki journalier. Voilà, tolingi toyeba kaka bopesa biso kombo ya moto yo asalaka ki journalier avec un bon français. Na français ya bien babengaka ye nani moto yo asalaka ki journalier. Wana ezalaki motuna ya mibale. Motuna ya misato tolinga toyeba kaka bato babenga bango ba comédien ambulant. Omoni na mboka tamsusu bozana matanga omona bato moko boye bajara ba garçon moko boye papa moko boye
ye mosala kaka kosekisaka bato na bamatanga ta mosusu na rea bus ta mosusu na balabala ye mosala kaka kosala bacomédie mpona kosekisa bato babenga bango bacomédie ambulant mais sikoyo tolingi toyeba bato wana na bon français babenga bango banani peut-être soki omoni kombo ndenge babenga bango bacomédie ambulant nde ndenge nazobenga opesi eyano kino babengaka bango bacomédie ambulant mais gars eza juste napesi bino ide kaka mpona koyeba bato wana babengaka bango banani mpo eza na kombo oyo babengaka bango yango tolingi bopesa biso kombo wana bacomédie ambulant wana basekisaka bato na bamatanga na barea bus na balabala ta mosusu mona asali comédie moko bo bato bazoseka voilà tolingi toyeba babengaka bango banani na motuna ya minei oyo etunamaki na poko na lelo tolingi toyeba kaka moto oyo alingaka mathématique to atangaka mathématique mingi azala mwasi to mobali babengaka ye nani voilà wana ezalaki mituna minei oyo etunamaki na poko na lelo voilà totikali na miniti moko tolingi toclôturer émission na biso pour ke napesa biyano mpe tosukisa émission na biso na pokwa ya lelo voilà totikali na quelques minutes quelques secondes kutu pour ke naleka na kopesa biyano soki mpe oyebi réponse kozanga te kokomela biso na commentaire na se ya baetando na bino to ya bapetite écran na bino to oyeki kobenga biso na numéro ya 0751 04 25 50 bappel na bino ekozala le bienvenu baremarke na bino ekozala le bienvenu basuggestion na bino mpe ekozala le bienvenu mpona avancement ya émission na bino culture congolaise mpe boyebi na yango. Toza kozela bino bandeko na ngai tolingi tosuka tokomi koshite na suka ya émission na biso toza kozela bino baretardatere ba oyo botindi nano baréponse na bino te boleka na kopesa ngo na lombangu pour ke dans quelques secondes 30 40 secondes tokokoma na suka ya émission na biso mpe wana ngai nakoleka na kopesa biyano na émission ya pokwa ya lelo. Voilà. Wana tokomi na suka to telemisi kolono na biso wana tolingi topeka kopesa biyano ya mituna oyo etunamaki na pokwa ya lelo. Banengo na ngai boyeba pour que namoni moto moko te apesi a super réponse bo ba mususu balobi ke mituna ezalaki mwa pasi ezalaki makasi eza nango gravité mais nayebi ke lelo mutu nyonso azwi libungu turu. Ce n'est pas grave ezalaka bongo peut-être soki lelo zwi libungu turu peut-être que émission ko sale malobi okoleka quand même ko sala effort nyonso ya ko récupérer libungu turu ozwi na moko na lelo. Voilà tokoleka na question ya liboso toleka ki na botuna boto ngaki bopesa biso kombo ya premier stade ezalaki construit na période ya Léopoldville c'est-à-dire o ebengami lelo Kinshasa pe ezalaki na anenini. Voilà. Kombo ya stade wana na kopesa bino réponse te kombo ya stade wana ezalaki construit na période ya Léopoldville kombo ya stade wana bazalaki kobenga ngo la reine Astrid oyo ebengami lelo la mbula lelo na mikolo lelo ebengami na stade kombo ya le 24 novembre oyo stade yango bakomo benga o cardinal Malula. Voilà. Ezalaki construit année oyo basalaki stade wana ezalaki de 1936 à 1937. Wana ezalaki date oyo premier stade ezalaki construit na période ya Léopoldville oyo ebengamaki Reine Astrid. Voilà, ezalaki na 1936 jusqu'à 1937 nde stade wana elekaki na kosalema oyo ebengami le 24 novembre. Voilà, wana ezalaki réponse ya motuna ya liboso. Bonsoir ma sœur bien-aimée Daku Jeannette, merci na correction de biso na émission na biso l'air de la vérité et émission na biso culture congolaise pe boye binango bolimbisi wana tokomi na suka na émission na biso tokomi kopesa biyano ya mituna oyo etunamaki na moko na lelo soko ozwi tango te ya kolanda biso ebande ya émission tango tokotiango na ligne okoleka na ko apprendre oyo nyonso tosololaki na bandeko na yo na poko na lelo
motune ami balé totunaki boyo ezalaki boyo tongaki toyeba kaka le vrai nom d'un journalier moto ya sala ki journalier na terme mususu babenga bango ba manœuvre voilà ba terme mususu babenga pe ba manœuvre ezala bato bazaka ba journalier bato ba sala ba journalier wana OK na boîte intérim ko luka musala ça dit tous ceux qui vont se présenter musala nyo se ko se présenter ba pesio oko sala yango ça dit oza sa qualification nyo se ko salema o sali yango babenga bango ba journalier. Si vous avez avec un bon français, bah journalier on a babenga bango banane. Voilà, il y a une réponse na uti ko na zo Sabino sikoyo bah avec un bon français bah journalier babenga bango ba vacataire. Il y a un babenga bango ba vacataire. Tant bazo Sabino pe biyano boy bozala ko la ba peuple la béré au super dictionnaire na yo OK pe ko vérifier. Okomona soki oyo ngana ko pesa bino pe ezali exact. Voilà ezali émission yo biso toza na biso nyos toza ko apprendre. Toza ko apprendre toza pe ko sala ba recherche pona koyeba makambo itali culture ya mboka na biso. Voilà on ezali ki réponse ya motuna ya mibale oyo to benga oyo to lobaki le vrai nom des journaliers ba benga bango ba vacataire. Voilà. Na motuna ya misato etuna maki na poko na lelo oyo to tuna ki to ngai to yeba kaka ba comédien ambulant. C'est-à-dire tant que tu commences à matanga, ils ont géré batu mo baya kako sekisa batu. Na ba matanga, na ba fête, tam suna balabala na ba rea bis musala bango sekisa batu. Alors to ngai to yeba bo pesa biso combo ya ba comédien ambulant na français ba benga bango banani. Voilà, mutu moko te azwa ki yano. Batu wana na yango moni importance ya émission et ça la bien, faut bolanda ka émission yo pour beaucoup apprendre ba makambo ebele. Peut-être ba belo mususu. Biso to yeba ngana lingala. Mais en français, mais à travers cette émission, vous allez commencer à apprendre beaucoup de choses à travers cette émission. Voilà. Ba comédien ambulant, on a ba sekisakabiso na ba matanga, na ba réabis, na ba fête, ba benga bango, ba baladin. Ba baladin. On me dit ça peut-être momoko ozo quand on est momoko nouveau. Or eza nango vraiment en français ba benga bango ba baladin. C'est-à-dire bato yo ba sekisakabiso na ba matanga wana. Ba baladin on a quand ndenge na zo prononcer baladin na suka D-I-N baladin. Voilà, on est allé babenga ma baladin, c'est-à-dire ba comédien ambulant ou ba sekisa biso na ba fête, o mona à l'équipe ba sali mo eloko moko boye, moi comédie mo sekisa bino na ba fête, na bon français babenga ba baladin. Voilà, motuna ya mine ipoto sukisa na poko na lelo, to lingaki to yeba kaka moto ya lingaka mathématiques mingi. To oyo atanga mathématiques mingi avec un bon français babenga ga nani. Bena mona ba mususu, balingaki na kopesa beyano oh mathématicien, oh mathématicienne. Voilà, ceux qui et anon opesi vraiment ils ont bon français pour na kubenga batoyo atanga mathématiques mingi to alingi mathématiques mingi babenga ba mathématicien babenga ba ngope ba mathématicienne na poko na lelo il faut apprendre avec un bon français batoyo balinga mathématiques mingi babenga kabango ba menteux. Matena ko appeler bino menteux. Menteux lokola M-A-T-H-E-U-X. Menteux. Menteux. Babenga bango ba menteux. Soki oya mwasi. Sikoy babenga kaye ba menteuse. Menteuse. Attention. Kosa la menteuse te oya monte ya lokuta. Yango moni français est très important. Il faut que tu aies mingi français. Il faut que la langue de Molière. C'est très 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 important. Parce que la langue de Molière est riche. Peut-être que mais ça signifie aussi autre chose. Tu as un exemple. Moto ya ngaka mathématique mingi to atanga mathématique mingi ya mwasi babenga kaye menteuse. Oya mobali babenga kaye menteux. Voilà bande kunangai wana ezalaki 4 questions oyo etonamaki na poko na lelo pe boleki na ko apprendre à travers votre émission culture congolaise pe boyebi nango 4 questions oyo etonamaki na poko na lelo pona culture mbongo na biso. Je crois lelo bo na poko na lelo bo apprendre quelque chose oyo à travers cette émission. Soki kola ba télévision lisusu lobby apesi biso lisusu makasi tokozanga te kokutana na émission na biso l'heure de la vérité oyo to partage kanilo bananzambe oyo to salaka ba exhortation biblique. Merci mingi na bino ba oyo nyoso balandaki ngai na poko na lelo à travers cette émission culture congolaise pe boye binango. Merci mingi na ba tape ba disponibilité ya batana bino botikaki pona kolanda biso ebandelikino suka ya émission oyo. Tika ete kolona nga pambola bino
apesa bino kimia lisusu na mabota na bino tika ete butu na lelo ezala doux et agréable na mabota na bino soki kolo wana abateli biso lisusu makasi apesi biso makasi na mokolo na lobi tokozanga te kokutana lisusu à travers l'émission L'heure de la vérité. Voilà cette émission oyo lelo ezalaki présentée par votre humble serviteur Mutumishi Nabino Filoté Alimasi. Tika ete kolo na ngai apambola bino pe butu malamu na mabota na bino. Kolo na ngai azala na bino et merci, bonne nuit à tout le monde.